Et bon, soki oza mwasi ya balèvre te. Okolinga kaba bana kolembo la kona se. Or, yoza na bezwe peza matrice ye bouje sa la koukoukou. O telemi peza o tal mwoye. Okana kinga an chéri. Oh, et pas sur la ranango pe lo koloteo. Et vim bizarra pe ma koloté. Et zara mwa ma douleur à quelques minutes, ma crampe, et le kina mwoye kinde bien. Pour moi si, a y faire quoi? On n'a pas mwa bato balou baka, eh? Nambetu ngala na moi si za adversaire à mobali lokuta ça n'existe pas adversaire na bolingo za raté nambetu bisoni so mbaye to ke lengi o er monga na otio na sena matili kolo na sina ibisa kibino botiki la kamibali misala kati eh papa pe aza mutu so ki aza mutu akolemba lemba te so webino mobali na nga beta nga bien er moko petia na sina pe mata bandeko bana basi faut za la ndumba mobali na o. Et moi si faut la ndumba jona yo. Hein? Na ndenga mabete. Moi si we ko kanga bazo to ko ba mamba ba melo wana ba mamelo wa sala mamba mi nene la couvent. Boye ba te ngana yo to yebi yango. La critique na ba mamelo te. Mais na bolingo sembla izalati. Na bolingo sengaka zala ouverte. Eh, kuna na ebisa ki bino avant tira. Na bolingo na mbetu tango ba beta tatami bible izalati. Bible zalate na mona verset on a pété na Bible akubake na tatami na mbetu mubala beti mwa ku moko atangi Bible ça n'existe pas na mbetu pasteur zalate na mbetu kuna rival zalate tozo beta nde ba bor ya solo moi ça sepela mubala ya sepela parce que ce qui moi ça za satisfaite moi ça na kozala très belle ça rajeunir la beauté d'une femme maya mubali kaka. Ezo pesa moi si ma vitamine ezo zongisa e bakise la ressource moi si age boye bate mikola mokina sa moki soko mobala obeta oba bo wa bien oumela mais moi si bo sala constat moi si yo azawana asala kabolingote ndenge anunaka eh ala takana no masque de vieillesse akoma ka moi si moko ya kanda kanda akoma très jalouse insolente il kolo nango omona mtu msuma tina bisi ya tutu makasi botanti ni na longo la kuna mama aluka ki mobali nena buto mobali asani ne yirogote siko kanda wa nese matina na serva komo kwa mbwa kata singa na bezi boma na ilanga na Kongo posa kaka suwa na mtu ozo comprendre. Bande konanga ya mibali ba papa boye bandenge nini ya kubeta basi na bino tatami na mbetu. So ki mwa sino aza propre papa liye la nga ye. So liya ye liya ye. E bongo so ki oza mwa si ya balevre te. Okulinga kaba bana kolembo la kona se. Oro yo zana bezwe peza matrice ye bouje sa la koukoukoukou. O telemi peza o tal mwoye. Okana kinga an chéri. Oh. E pa sola ranango pe lo kolote o. Et vim bizarra pe ma koloté. Izara mon ma douleur à quelques minutes, ma crampe, et le kina woyo kinde bien. Pour moi si, a y faire quoi? On n'a pas mon bateau balou baka, eh? Nambetu, moi si azara adversaire à mon bal, lokuta, ça n'existe pas, adversaire na mon bazarate. Nambetu bisoni son bête au kel lengi. O er monga na otio na se na mati di kolo. Na sina ibisa kibino botiki la kamibali misala kati. Eh, papa pe aza mutu. Soki aza mutu akolemba lemba te soko ebino mobali na nga beta nga bien. Eh moko petia na sina pe mata. Bandeko bana basi fo za la ndumba mobali na o. Eh moi si fo za la ndumba jona yo. Eh hein. Na ndenga mabete. Moi si we ko kanga bazo to ko ba melo wana ba mamelo asala mamba mi nene la couvent. Boye ba te ngana yo to yebi yango na critique na ba mamelo te mais na bolingo sembla izalati na bolingo sengaka zala ouverte eh kuna na ebisa ki bino avant tira na bolingo na mbetu tango ba beta tatami bible izalati. Bible izalati na mona verset on a pété na bible akubake na tatami na mbetu mubala beti mwa ku moko atangi bible ça n'existe pas na mbetu pasteur izalati na mbetu kuna rival azalate tozo beta nde ba bor ya solo moi ça sepela mobala ya sepela parce que ce qui moi ça za satisfaite moi ça na kozala très belle ça rajeunir la beauté d'une femme maya mobali kaka
ezo pesa mwasi ba vitamine ezo zongisa e bakise la ressource mwasi age boye bate mikola mokina sa mokili soko mobala obeta o babo wa bien o umela mais mwasi o bosa la constat mwasi oyo azawana asala ka bolingote ndenge ya nunaka eh alata kana no masque de vieillesse akoma ka mwasi moko ya kanda kanda akoma très jalouse insolente likolo nango omona mtu musu matina bisi ya tutu makasi botanti ne nina longola kuna mama alukaki mobali nena butu mobala sani ne yelogote siko kanda wane se matina serva kome okwa mbwa kata singana bezi boma na ilanga na Kongo posa kaka suwa na mtu oso comprendre bande konanga ya mibali ba papa boye bandenge nini ya kubeta basi na bino tatami na mbetu. Soki mwasi no za propre papa liye langa ye. So liya ye.